te na balandi nyonso ya Sylvinda ya TV mingi bao balandaka espace libre eza bongo ngai servante na bino oyo bolandaka Sylvinda ya TV lelo na yambeli bino mupaya moko wapi toko partager na ye mais na ko sepela ke ye moko a se présenter comment on a Antibal mais ngala se présenter na ko sepela ke ye moko a se présenter bonjour Antibal. Ouais, bonjour Sylvinda. On s'est présenté pour Nabatu au Baye Bioté. C'est présenté. Bana Poto, Bana Angola, Bana partout na Kini, partout babi. Les Antibal d'Angola, Yabino Yeyo, Yalatimo Wata toujours en direct. Bon, Antibal d'Angola, Aouti Wapi, artiste, musicien, Asaka, théâtre, toi artiste nani. Toi c'est Antibal Aluba. Pour balandina yo, bayo kayo. Ouais, Antibal d'Angola nas animateur polyvalent, nas à tous les voix d'animation. Animation. Ouais, nas sa première, nas sa deuxième voix, d'éclair, ténor en animation tout nas la à travers la Timouata. La Timouata. Ouais. Antibal au botami et pas ya wata to zaki quelque part ti ou comme pas wata. Ouais, na botami quelque part na minicho naza ya la Timouata. Na botami quelque part na endenge mo na botama na libota alongwe ake quelque part pour na évoluer. Antibal pour na balandinyo sur espace libre. Pour bazolanda yo peut-être ba déjà ba bien. Avant comment il pas ya wata. Uzaki wapi? Avant na comme pas wata na utaki na wenge maison mère. Longo na wenge na micho naza la Timouata. Bon, c'est sur balandi espace libre aux Holanda. Antibalabi a outaki na wenge maison mère et puis na minute avec Pawata. Antibal, pourquoi au loin de la maison mère pourquoi il Pawata? Babi, n'engeza na musala partout nous faisons makambo. Na landaki musala na mona place na zana zaki à l'aise te, na mona fona se retrouver quelque part on a ko travailler à l'aise vraiment ndenge ba congolais ba liba yoka ngai fona travailler à l'aise na boire ba yoka ko ngwa suma moko za ya va comme animation za na kindoki ya solo si. Donc c'est que nous on déjà RDC artiste c'est mon manager privé manager moko na waka big manager na moko na lelo fort aux Holanda Antibal en direct il y a Sylvinda ya TV Antibal okoye bisana balandi na yo lobike kuna osepelaki ozosepela siko na latine wata et pourquoi olongaki pawera kuna ozali na kaka babanda ko coincé yo ose sentir mal à l'aise ozana kimia te yangwana oyaki no pa wata pozana kimia déjà quelque part mutu mususu alinga ko utiliser bato quelque part alingi pasi ya mona mutu mususu mona so na batanto za ngaza responsable. À part ma famille, na responsable na vie na ngande na bona longwa Luanda na ya wana travailler musala funa dia na boulot. To tuna ki pété Antibala bala bota. Na marié te na célibataire. Antibala za pena fiancé te. Na pena fiancé te. OK, ça va. To continuer. Ndenge Antibal a lobby. Reste balande espace libre boyoki Antibala bia balate abotate. Et pas wato Monique siko que vous à l'aise. Vous allez bien, vous vivre bien par rapport à maison mère. Ouais, naza bien na pepele ya makasi, pepele ya normal vakuma munyo surtout tendance modifier ouais. Na pepele makasi. Vraiment wana des fils d'Emba na Paris, azolanda biso en direct à Sylvinda ya TV Antibalabi et pas ya wata azolia bien. Mais on a dit que wata za mwana ya maison mère. Mais si quand yo mona kuna eleki maison mère nga eka musanga par rapport ya nini ko ibisa biso avantage na wezani babi partout musala ezali mais ba entreprise etikala kotanga na maboko pour ceux qui travaillent quelque part se sentir à l'aise moi pour déplacer à té tana mona ki na à l'aise te funa pour sa place na à l'aise na mo panisko ya boss live gros grande place à na pêcher na souhaiter bon donc c'est que pour nous bien na na pepele na normal ozomona ngate zonga bien na normal na te non joyeux na mona bon na ebité dans le ba mingi te na pepele na normal
donc musale tambola bien kuna wa musale tambola nasi bafan tout ya la timwa tata ba mon Antibal en direct avec Sylvie Ndaya baza satisfait makasi pour ba yebi ke coffre marambweza coffre ba dansa sika coffre ba boulot sika ba biloko ezebele donc na ala ka ba on kala minute ba 5e vitesse naza sûr bazoyo kayo sikona nina yeba et pas wera crini ya bien betaka to nze monini oyo yembaka to ni peto yebati parce que ba o ba yebi te ba découvrir yo mbala mako wa na wenge na boka ba cimenterie nzungu na moto na boka ba okomeka ngo pe atoyoka wa bon oza libre eloko bomba makambo cimenterie elele simetonda bilengi me soki bebe aleki tala tokoyima yanga cimenterie rikezola eloko bomba makambo na bandako ebele toke cimenterie simetonda bilengi nzungu na moto epela mama nzungu na moto eyo kaka pasema nzungu pondo madesu eyo kaka pase na moto kasi monoko kolobezalaka te yango yindaka na nsima nango mamelele do babiloko ezebele apa wana boka batania toyoki cimenterie epai ya Antibal toyoki cimenterie na lati ero Emile Kiawete na États-Unis oza kosepela yo moko ozoka direct Antibal ayembeli biso cimenterie donc eza ya koyinda awa Antibal mouvement eza ndenge ni menga na yebi ke wata na minute ana ngola yebi ke wata na ngola ne yo lobi ke kuno zolia bien kuno zo vivre bien mais wata na ngola mais comment yo za awa parce que ngana na kin na moyo na plateau na nga mais wata za wate otikala iponi ouais babi na équipe ata soki joueur moi belé jamais ta équipe rosa en voyager il faut voyager que continuer ka boulot banini normal nga tikala ipamba te na tikala na mo makammo na zaki na ngo santé bouger nga muke santé bouger nga muke lelo ndo munga na ena na chaîne boye na zabna en direct na Sylvie Ndaya ya pamba te pour mokile comprendre que da santé anormal déjà na normal kala mingi te les 16 ba rozala wa boulot continuer donc normal mais à part bango pende baza kuna nga pe on a bossé kaka na travailler nga moko pe travail individuel na travailler nga mona ba parolier na nga ina luka biloko asikani na obinisa na Congo po 5e vitesse ka mingi te zoya bayoka batania ba tanya lula zoto tanya beto shida diedone imama isingwa mwedo do swade Tikala na minute na yela bango biloko asikezo ya na 5e. Oui, na la sûr, maître Lola de Bruxelles a sepeli toujours tozoko banayo. Pesa biso na no programme boza mambwa sika o bobongisi pona biso orchestre bongisi o ezoya o eko sepelisa peuple congolais o koyebisa biso yango neti nini wa boulot asikezo ya donc il y a ce na détailler en côté mais comme on a 5e vitesse zoya on a la que ata so première vitesse deuxième vitesse au souka na 5e po yango ya souka 5e vitesse asuka zoya boyoka bo découvrir ba mambo ebele bo découvrir Antibal d'Angola bo découvrir ba biloko asikebele ne tuba libulu mandefu monoko na bakwena ngoyayo eno kwanza betontori na zelo kwanza beto bina ba sheriff wenge yaya ame yutuke ame yubika afenge ma eriche wata me yubike ma me yubika mama fwenge ya babilo ezebele zo na kati boyoka ba mwana taba tangate abenga kama mama na français mère kitoko babebe kitoko mai na français loso na français ri mayele na français intelligence eriche wata papa Guti tontorina tonto ya tembe yende makambu solution mamunyo c'est pas na babi azelo vraiment Hercule m'envoie tout en direct de London City toujours biso tozaka na boulot na biso yangoyo musana biso yangoyo tozoko bakaka na Antibal bon Antibal kokende ya baninga ndenge yotikali malgré oza malade yo zaka de na Angola ozaki déjà na Angola ouais na mwana mabele siko kokende baninga nde bakei yo tikali bien que malade et ça lui ndeni te salinga mna bien na satisfait makasi po baya pe bamona ke Antibal azame ata na zate bango mo bayebi ke se santé bouger nga muke ba fona nga appliquer ba bazana numéro na nga téléphone to sura bayebi ke star soit tikalaki zaki mo ko nde bouger nga ta kanzo to nde sala kanyoso ko forcer yango te
sauvement mais na minute na pepele na na l'aise na zelaka orchestre ya na continuer boulot na vraiment tout tendance modifier antibal na meki na lina donc son en question au mukie po nanga Weranson azaka papa aza yaya oyo aza dans un format ébélé mais comment et pas wera yoko quitter olobike kuno za coincé ezo simba te pona yo mais oye et pas héritier vous allez à l'aise na comprendre te okolimbola non na balandi na yo pe hein il y a espace libre ba yeba vraiment pas wera problème nini ya makasi oyo joie o vraiment sepeli sa ote sala o pasi koleka obike non fona longwaka a na kinanga pa wata est-ce que quoi bisa balandi na ouais tous les fans ya Ntiba d'Angola ba bien Angola partout mokili mobimba monde Ntiba yoka ngai eza pamba te na kenda pamba te amo makamwa ya mike zalaka toujours jamais na rosa coffret na musala na boulot na voix tendance mambutu ya animation na bon na epi mais question nanga eza boy eloko nini o etungiso makasi o esala opina pasi o elongola yo maison mère pour kende pa wata exemple Sylvinda ya oyokita Antibal ndenge na batindelanga car na mo boy Antibal zo car wana memelanga na car wana le car wana ateki yango batini mo la mo boy ekoma na maboko na ngai na memela ona zunga mo na zusula wana li esalonde soto travail esanga mabe makasi esalo bien te non c'est pas na mo penate naza sur Junior Diego ka ozolandanga en direct na Paris et ça nga mabe makasi yango siko na ngina loba o wana nde sala o pasi makasi yango saki olongwa na ouais à part ça vraiment nga mona comprendre que na za l'est et singa na za l'est nde na mpanza tontorine to ba bandoli ali ayo ouais c'est ça vraiment exactement normal mutum so azo intégrer o po yo amuluba nga na boye o yo amuluba nga na boye na mona donc ma musique et quotidien be kolo na kati ba ko tribalisme to sani na mona ki ole de sanga mo pena na ko vanda boye te pona na musale ko chomete na kinda na latimo ata c'est l'état na bosser ma mutu normal na mona no ko pende so yango wana bike a pena no vanda nga souté c'est mena longwana nga mais ozoko évoluer na wata ndenge ni tena évoluer na Grogan la Polka les Magma le Boss Live na évoluer ni normal dodo soit de Lilian Zamba yebi cette fois par fin chunga na chunga yebi Achille Diamond mpanza Gauss Gebe très fort na Luanda yebi na yaka pamba te na landa kande musala po balobaka mbisi landa place ma ezo chola so place ndeza okaka ubwaka mbisi a ochola te parce que a plan limbeza ouais abando chola po amela pe maita moi s'assembler na normal osali combien de temps na wata de na wata je totalise na soki ba na ko kisada ba 4 mois 5 mois na la timu wata na sika na la timu wata ah donc ozaka na bébé ouais na za bébé na botami te mais na déjà na bato bon ce qui m'a envoyé comme la kio et pas ya papa wera et comme lui et pas wata otika su wata poke na orchestre msusu te na cité comme la ngai na cité comme la ngai pour ça sûreté parce que toza bato et bien que toza bato ouais leader social azai le boss live tana benge le gros gan la Polka on comprend cause nostra ndenga zana asolara bien azara bien na travailler na eto ayebi ko la team wata asola nem na tunda na donc c'est que confiance 100%. C'est normal bena tina ebso boye ye mo place avant de mona artiste né Ntiba d'Angola ye en direct avec maman Sylvie Ndaya na solo la pena monoko na ko toboka na pesela mamutu na normal na pena na ye na mpanzine donc na préparer da ba kafa net ba ye mwana mana mama nzambelala tout le monde nous chante on va danser kitabate bien gros gane on a dansé kitabate oh gros gane nous te dinero faut levana kadera vame faut levana tout le monde nous chante vamos sentar nous chante tout dongola nous chante gros gane la Polka papa ne richana nous chante oh mileva na kadea faut pas ga dinero na borse wana biloko sikezoya dona pesa makambo po bali pesa makambo kuta makambo tayo kuta makambo ko makambo vraiment ngoika photo na Johannesburg l'Afrique d'ici de la sur Zolanda Yomoko commentaire exact
tous en antibal d'angola, yé moko azoloba, azoko s'exprimer, azobimisa nyonso oyo eza kati na ye, naza sur commentaire, ezate antibal monde de la fin na yo, na bato nyonso oyo bazolanda yo, bafan na yo, y a partout quoi, y a partout oyo bazolanda yo, monde de la fin na yo. Pe bambote na mbala moko. Ouais, lilo basuka vraiment ezakité bafan na baza décider. Bafan antibal d'angola baza décider partout au monde. Baza toujours prêt, base la 5e vitesse zoya na bombeli bango babilo ebele ba obina ba lembate. Pour te bisaki bango mu pepe zoya turo mu pepe obwila na ntaba na ngombe na soso na mpuku na nyau partout au kangama. Donc mu pepe zoya mikolo eza 5e vitesse o che vitesse la pona olamuka okembango. Il y a cette vitesse c'est pour obini ça va congolais va sepela toujours na grogan la pulga. Tout ça toujours quand on a bossé bafana baza décider base le au moins c'est que zoya na bossa obini ça ba pona ba lemingate pour ça na ba pesa na kati na makasi ngape na posa na ba pa na posa na ngai donc on a besoin bin ça ba on sait que dans pesa ouais mambuto ezali pe na mambuto ezali ngabina na makasi na boa pe makasi ana mbala sima ba fana ba omona nengo ningisia ba loketu na obina ko nena yebo so nele au moins za ba pesa taf mana ibite na dance vraiment RDC artiste big manager na ngai moko talaka kayo na lelo fort musalo pesa kinga yango nazo continuer ko sala antibal d'angola okoningisa loketu mukete pona bafana onyeso ba olando ba sepela fort bazela mbala suma sepela wana ezangate bafani ya antibal wana zangati antibal abibo zele mbala sima pena sepesa bino oningisa mwa loketo vraiment et vous allez bien bongo antibal pesa ba coordonner na onyoso peut-être ba ko za besoin ko benga ba ko zo ndenge nini numéro ya téléphone na yo nyoso o pesa mbalandi na yo ouais numéro ya antibal d'angola solingo zwanga personnel. Chokuta bureau tenga momba moli solo e bani mona chombo. Vraiment bureau ezate antibala bi pa na bureau ezate mbala moli solo. Ouais. Numéro de téléphone. On a 084 32 98 060 084 32 98 060 082 562 459 7 082 562 459 7. Ceux qui donnent soit des Bobeni Mbamo Zwangai, Achille Diamond Agavs Gebe, Glody Okamba, les Parisiens solo, Batoshiro Kabeya, na Bruxelles, ou bien Jovens Bilé, les potos, na poto, les rois Bilamba, na Luanda, Sylvie Singa Bilamba, Balbi Batika, Antiba d'Angola, on a toujours qu'après, Koransa Mouchima, les boss Bamba, les prêtres, Babi Dollar et Loro Pamba, Rostek Imbamba, des vainqueurs. Makambu yango yo bandolo ka makambu ba baluka makambu ba 600 tozana bango toujours na malem ko pa pour la bango 5e vitesse zoya vraiment oui naza sur antibal d'angola on appelle sur Sylvina ya mbote belé lisusu vraiment merci beaucoup a pesi bino nyonso mbote naza sur numéro de téléphone na ebozui na pesi mbote na nga na emiki ya wete toujours batemba pesi mikolo eza papa sage vraiment zala sage ka ndenge ba oluba wana et ça a bien makasi vraiment mbote na Junes Diego Kao mingi na keli susu na Afrique du Sud ngoika photo vraiment talaka yo na Johannesburg ba respect belé bambote na yango wana Zefis Zemba na Paris Zefis Zemba les bourgettes les bourgettes Zefis Zemba bambote na yango wana mbote belé Yvon de Londres tonton Yvon na ebike mikolo bana benga ko tonton te mais yo ebikaka tonton Yvon de Londres Yvon Kuba de Londres tonton moko munene mulai mbinga talaka yo bambote belé place oza na balandi nyonso ya Sylvinda ya TV balandi ya espace libre vraiment beau s'abonner ebele kaka ne na lobaka na lela na ngabino fort na zanga nga ba misusu te ka bino na lela bino fort ndenge bino pe bolela nga humble servante na bino vraiment na pesi bino bambote ebele bye bisous.